Hello la famille, tolamba mayebo, mayebo ya mai. Yo tolamba mayebo, nayebi bino recette ya mayebo lelo. Awa naosala ya sauce. Na kati ya sauce na ngai natie paprika ya rouge, natie matungulu, natie ndembi na nga, natie ai. Tozokamata sikoyo se tosokolaki deja mayebo na biso, tobwaki yango na kati. Tolamba mayebo oyo ya fresh, ya bio, nasombi yango na Lidl. Mayebo ya fresh, totia yango wana, ebanda kokita nango malembe malembe, ekokonda mpo yango ekondaka nango, ekokonda na kati ya mayebo na biso. Totia cube Maggi na biso, totia cube Maggi na biso, toyoka prédication en même temps, tosala video, mingimingi makambo ya Nzambe. Bilubu bio, bilubu bio, elobala marena e yango bilubu bio na biso e. Lelo tokolia mayebo ya fresh. Natie kuna na kati makayabu. Bandeko, bomona makayabu, bomoni makayabu na kati kuna ya na makayabu, me na kokalinga so makayabu na nga akote. Tokolia makayabu akote lisusu. Awa nasali kaka po epesa yango kitokos. Nabwaki kuna pilipili ya mobimba, bomona pilipili ya mobimba po epesa seben. Donc lelo nde lelo tozodame nde lelo vraiment bilubu bio oyo eza nini ya bio, mayebo bio. Tolia bilubu bio. Bana balingana bango bachampignon te. Bandeko, chaque fois toloba yango, lesa mwana eloko oyo mwana alingaka, oyo bana no balingaka. Awa toza na recette na biso mosusu tozosala mpona bana, oyo ezali peito do frango. Nayebi te na lingala obe na français so eza nini. Donc eza nini, tolo ya soso. Toyebi yango biso nyonso na bamagasin, ezala nango ba 6,99 € boye, babilo mwa bongo. Yango naosalela bana awa. Se natia yango deja végéta na biso, natia yango na ai na biso ya nini, ya poussière. Yango natiki ekota mpenza nini, ekota nini balobaka, mungwa très kitoko na baépice. Après tokoyeba ndenge ya kosala na koleka kolakisa bino baplan oyo bana bakolia na ya biso. Merci beaucoup. La famille, awa totie biloko ya bana, totie deja na nini na biso, na bakofe, na lingala babenga nango, nabosani nanga. Donc totie, tozela ndenge kotiela mika. Nde nayebisaki bino, naosalela bana biloko na bango lelo. Bana bakolia boye. Oyo ya mwana moko, nasali na sauce mopanzi, sauce ya crème fraîche, natiango poiron mwa ebele, esalaka kitoko. Yango oyo biloko bana lelo nasepeli balia, balisaka bana e basaki kosomba kosomba, tolesaka mpe bana mpe kitoko. Donc bana lelo bakolia boye, bakolia boye. Kochangeaka bagoût ya bana eza te. Banda mama otingama kaka na goût moko ye, otingama kaka na goût moko kaka, bana badéclarer te. Bana baliaka eloko ya supu te. Soki bana baliaka, bana no balingaka na bango biloko mosusu te, esalela bango ata eloko ya supu, ochange kaka. Eza te bando okangamela bana ka eloko moko ekauka, bapati moko ezanga motu na makolo, eloko ya koaccompagner yango malongi eza te, omvuki kaka bana bolia kaka bolia, oya kotika biloko ya komona eza mabe. Bamama, tosalelaka bana biloko ya malamu, tosombelaka bana biloko oyo bango balingi kolia, esalaka bien. Ngaka nde nayebisa bino champignon na nga lelo. Bozela nalakisa bino sani na nga, nga moko oyo sani na nga, plat na ngai. Yango plat na nga, nazoke kodame kala te. Elenge champignon e elengi makasi. Donc oyo sani na nga ezangi kaka fufu, eh. Naobeta fufu mbangu deya nabeti. Donc natia siko fufu, nake bagare. Eh, appétit oyo wapi, bandeko? Kolambela bien. Donc kaka mama mo osepeli, donc yo mpe esala ngo na pale, esa kitoko. Merci beaucoup, bisous bisous, bye, bon appétit à moi même.